Allez, on y a théâtre. Na moni yé na kata vision nanga, mais na moni na bilamba ya ko kata lokola mutaliboma. Na moni na kata vision nanga. Na moni na bilamba e katana. Et na moni azo tambola bilamba e katana, mais na moni azo loba. Donc na kati na ye nzamba bina ke ba kotsa molimo moko ya instabilité. Abimisa image ne sous forme lokwa mutazuaka lokwa mutaza na via malamu lokwa mutaza malamu mais na kati na ye moko ya tout un esprit molimo ya instabilité. Et ça a deux types Alain. Et ça Alain apparence et puis et ça peine Alain ya kati. Oh nzoka eloko kati ya ngone fiye saka eloko ya nini ya libanda na Bible za vision. Soda on a basé azaki fort. Mais na kati azali malade de lèbre. Donc ça soit la titre ba mon asa général mais a souffrir na kati na esa ke mutaiba. C'est ça ce que Alain il est en train de vivre. Non ça dit qu'on a moi Alain mabe na région no esa Alain malam mais na mon libulu moko ya makasi ça dit que ça séparation. Soka lukinza masolo je te dis. Ozongi sa image oyo na tamuke papa Alain na moni voyage moi fou mais na moni précisément ils à Canada. Na moni précisément à Canada. Oui. Tu as Sima. Nabi vision. Dieu m'a montré. Nabi vision. Dieu m'a montré. Nabi vision. Dieu m'a montré. Ce que la comprendre c'est longa. J'ai compris que en plein oh voici le ma commune ngo ça créé on va benga ka jalousie. Beaucoup na lobi retour à la parole. Mukuna se remaria. A retourner la parole à retourner. Mukuna bimi marambo ya renaissance. En tant qu'un évêque, ok, ko kumisa ba équipe, ko komi président ba équipe, pe bandi kolo ba n'importe quoi pour l'équipe. Et ça la carte parole, ça en dehors ya parole. Ami Chibola parce que elle a témoigné ça cette fille là, elle a témoigné. Malgré que place comme dans qui sont évité pour tout le monde a quitté mais tout le monde nous avons vu tout le monde a vu des images. Vous voyez? Mais oui, papa, il y en a le bas. On se comprend. Mais la personne qui a fait que Abomba salité à Tata Naye, c'est voici l'homme. Dans la Sambelinza Matesinga que Mukuna, à mon avis, comme le gars, deux lions na Katanda Kumoko. Oh, deux lions, enfin, na Kumote. Il faut me chasser mon côté pour régner bien. Nabi est très bien. Nabi, non, c'est pas un bon pasteur. Azong à Brazzaville. Agosa Kapana à Brazzaville, sûrement il est un bon pasteur. Si tu es un bon pasteur, Makambo Bakayon à Brazzaville, oh papa, il faut pas dire ça, quoi papa Nangaï. Tout le monde a vu ça. Pourquoi pas, mais Nani, Mugisha c'est un aventurier, c'est un escroc. Moutama qui a Makasi. Mugisha. Spécial Sunga orphelin. De soutenir orphelinat Vida. Akata orphelinat Vida. Bolingonde Vandi. Lingi organisi bazo telengana. Zamba pambola yo. Orphelinat Vida. Nzambe ateli sonae awa. Eloko nyonso za nango. Yaka contacter orphelinat Vida. Misolo na yo okabola ngona banani. Orphelinat Vida. Ici ka bazo za bana o baza orphelin. Botana nzambe shalom biskanso bizwa mibino awa nazali na orphelinat Vida na yaki na bapashiko pona kotala penza si réellement si makambo toyokaka mama Emily Seti Mainga existaka. Mais quand on est venu on a trouvé que c'est vrai. Surtout ça la bolam livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Orphelinat Vida eza train ezolokota ba orphelin botie essence pour ekoma la destination. Nzambe na lola mona bina pambola bina vraiment azongisa ya ebele vraiment na onyo so bosalaki lelo to yisuna lisolo mosusu kosenga na bino ke tozeli bana esika ya monene tozeli bana esika ya kitoko tozofutela yango chaque mois bana biso fo balia
bana na biso fo bakende classe bana na biso fo balata bana na biso fo baza propre nasepelaka na donner oyo bango bayoka mbongo na nzambe et puis basalaka o nzambe asengi parce que eza eloko nzambe asengi nga nayebisaki nzambe tu m'as donné cette vision mais je ne vais pas travailler toute seule. Bah, bossa le cas, provision était tout autour de moi. Nayango, Soki Olingi Osunga, Bengabiso, na plus 1 64 75 33 43 10. Topé, Bengibiso na plus 243 97 666 66 04. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ebisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende boko bika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Frère na bino na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ezalaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambu tout efongwami na sombi dendaki ba pasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas na belaki tension makasi na yokota na YouTube na kotani na Ozana pasteur Moïse abonde mpona bandeko le même jour nakei pa docteur nanga atalinga tension nyonso esili bilo nyonso bandasalanga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris naye kotémoigner monene na nzambe Ozana ngo asali na bomoi nanga nazali na problème ya mwana bande koloba te na bande kokende na orthophoniste donc badéclaraki mwana comme handicapé aloba te na etango baye kolakisa papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana nanga komoloba naye kotémoigner monene na nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai nazali na problème ya mokanda to akeprese nazwaka barégi na raison moko eza ta na sens te lelo nakomi mwasi esengo nazwi mokanda nazwi pe mosala donc yango naye témoigner monene na nzambe ya Ozana asali na bomoi na nga tokanga na nzambe oyo nalobaki deja awa ezali terminus bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube nazosela bino na moto. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Mbote bala nyonso ya Chebiso télévision na tonne bino boyi malamu na émission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino Brad Bumba miyano na mituna na biso. Une très belle émission que moi-même j'aime tant. Alors, c'est un réel plaisir de savoir que vous êtes tellement ébélés, Orlando Bissona Mobimba, vous êtes ici, à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo, partout dans le monde. Alors, merci pour cette confiance et la fidélité sur cette chaîne. Déjà plus de 153 000 abonnés. Comme je vous avais dit, bientôt là, on aura 154 000 abonnés. Dans 2 ou 3 jours ici, alors, c'est grâce à vous. Merci pour cette confiance et la fidélité. Merci à cette dame. Celle qui fait pleuvoir de l'argent comme des larmes. SKS. Merci infiniment à toi, maman. Sans oublier à ma soeur chérie, Torsilia Bala. Merci à toute l'équipe de Chebiso Télévision. Merci à Dini Jumonsolo, Eli Elias, à la régie, la réalisation. Merci à vous. Merci à Chris derrière la caméra. Voilà. Aujourd'hui, une fois de plus, je suis avec cet homme de Dieu. Il est avec nous. La dernière fois, on a eu à parler sur une révélation pertinente, édifiante. C'était sur les cimetières. Alors, le loto à casquette, c'est vrai qu'il y a une belle révélation que l'homme de Dieu va nous révéler. Il nous m'a dit ça, mais il m'a dit que dans un message important, révélation importante pour un peuple de Dieu. Et je sais que il va le dire, mais avant ça, il y a question d'actualité, question des escroqueries d'argent, question des insultes, question d'actualité. On va essayer de parler de ça avec l'homme de Dieu. Avant ça, j'aimerais dire bonjour. Je m'en vais dire bonjour à prophète Eric Kassongo, oui, Kaskas. Bonjour
bonjour Brad Bumba, bonjour na bandeko nyonso sur télévision, bonjour na papa Chic Moukadi, bonjour na Eliash, bonjour na Edwige Monsolo, bonjour na Chris, bonjour na Régine nyonso. En tout cas, bonjour, ainsi que bonjour na Malidi Moukadi parce que motobo ça na moi mingi. Bonjour Penaye. Voilà. Na bandeko nyonso balanda biso, en tout cas nzamba pambola. Vraiment bino, maman générale, maman Sédou, que Dieu te bénisse beaucoup. Na bapel na yo et puis je crois baza un peu moins belé surtout tangawa tous temps no Gaël, que Dieu te bénisse beaucoup en tout cas na bino nyonso. Na sine bo monde elongi déjà boza déjà ya ko se plaper kolo azolo comme l'émission de tout ça. Très bien, prophète Eric, tout ça là qui est émission dernièrement même moi-même j'étais dérangé, on appel sur mon cimetière. Les retours là, comment ça t'est fait quand il y a des gens qui disent qu'on se retrouve à Makambo Lobaki? Bon, en principe, il y avait vraiment Batebele, Babenga, na émission, Babenga vraiment pour na komeka comme ça le prophète Mambolobi par rapport il y a cimetière en tout cas tous ça pena béni par rapport na yango et donc même tout ce qu'on a appelle en tout cas appelle ça tellement belé par rapport il y a émission noté ko ça là et puis nzambe vraiment à zo le coup parce que il y a des bateaux baza ko se retrouver na makambo oyo nzamba talisa neza onga na lobagité parce que songa na lobi c'est que baza touché té mais sur les une révélation que nzambe tatindi il y aura 2 ou 3 4 personnes au nzambe a ça va se retrouver net lelo nambi maman moko lelo a olandango pe maman benga bi que papa maman et salami yana maman moko a benga kio jusqu'à présent azo benga pe souté maman Bruxelles en tout cas benga appel normal et puis ya benga na WhatsApp en tout cas tant que tout dans la séance de prière bon donc et là ça va tout tango benga et au niveau soit suite même si tu as prié pour les autres mon souté la prière c'est quoi médicament il y a quoi traitement soit quand il traitement il va que ils sont dans la qui ça malaria quand il va réchit dango ils sont à sous ma casse donc je crois que bazo il y a au monde bakei au monde donc et en tout cas je bénis Dieu par rapport à maman autobenga lelo parce que papa en tout cas tu dois magana tout ça mais pour l'habiter papa il faut la nelanga yango tina suka nzamba pamba bandeko nyonso vraiment babenga kinga en tout cas c'est Christelle aux États-Unis, que Dieu te bénisse beaucoup. C'est Christelle, les chantres de l'Éternel, Zama Pambolayo. Maman Anne Kalambaye, maman Anne Jeanne, Zama Pambolayo. En tout cas, baza tellement. Maman Jeanne, Jeanne Massamba, Zama Pambolayo. Baza tellement belé, no Gaël, do baza tellement belé. Très bien. Alors le autre nabi qui est tout bandelamo, mais question d'actualité avec le temps qu'on a, je pense pas que tu continues. On va continuer prochainement. Makambo ile bana ba église bana ndo simba momukie mukuna évêque Pascal mokonza ba seka nyoso mokonza ba wenge yo ana ya seka a excommunié a bengani papa na biso François Mutombo voici l'homme papa voici l'homme asali ba interview na ye alobi asengi ba nyonso ba merci ba avesa bela bando ka famille kutu ba yaka ba beza vont bisoté ba ola ki senenge ba obengani na seka kalembele ba kota raté il nous a parlé de tout ça je pense que moi Joana na ngaba le kisango quand il parlait na ninga zolela mais na ba remerciement nyonso asali atika lo tanga komba avec Pascal Mukunate na ba remerciement nyonso asali za ba analyse on to faire une pose actualité et le mwe wana avec Pascal Mukuna le Belo Morabi, on a créé même un groupe d'intercession pour nous plaider et pas à Kolo tant à Zaïka ça qui a fait ça sur Belo. Mais babola moi na nyonso et pas ya ni qu'on a besoin voici l'homme et mon anité. Voici l'homme collé la nord le la chair Zaïka faut aller la tant on la bâtiment na ninga tongi ya kalembelembe tikala. Tu azole la ba fidèle ba okima. Tazole la ninga longwe aseka ba excommunié asali nini mabino sa tata na ya bande ko bomba mais ba excommunié tout fana no wana manona to lobeli no eloko wana ti. OK. Merci beaucoup. Merci vraiment pour la parole. Non, c'est-à-dire je voulais seulement tout me rappeler que éclaircir par rapport à makamuzo leka. Ils a juste ça éclaircissement. Aseka kalembele mais c'est d'abord c'est voici l'homme. C'est pas Mukuna. Aseka c'est Mukuna. Oui, nabi kalimbelembe. Nabi oloba. C'est voici l'homme. Nabi église nyonso ya Aseka.
à ce que c'est un makasi za kalembele même l'équipe même yo abandani ouais mukuna yemo place afandi l'équipe Papa Brad il faut ebelo moko chez biso télévision ils ont chic ils ont travaillé na kati pas chic mais au même maka innovation pour que chaîne que le liboso mais au créer un problème. Est-ce que vous comprenez un problème? Non, je n'ai pas. Vous comprenez la bataille? On comprend pas ça. Donc, c'est-à-dire, on a travaillé, mais on a voilà. Moi, apprendre, et puis, on a innovation. C'est-à-dire, on a innover. Très bien. Pour que les choses évoluent. Nous, on a pour que Kakake et logo la malamu. Pour la Fox et la Makas. C'est ça, c'est que François Moutombo faisait. Seuls les pasteurs, qui sont censés à côté les mains. Il y a défendre papa ne tina souka ils a voici l'homme. Mambo ya chibole bimai awa c'est toujours voici l'homme. Voici l'homme pas texte n'engene so ba finga ne so voici l'homme. Mukuna renaissance c'est voici l'homme. Voici l'homme a beaucoup contribué na vie à Mukuna. N'enga pe Mukuna pas contribué pe ming na vie pe voici l'homme. Pour Mukuna bi que voici l'homme zo ki na âge à 16 ans. Moi na liboso voici l'homme. Tant maman moi ça vous dire robota mutazana mutuka kene ko simba eza mukuna. OK? Alors ce nga la comprendre c'est longa. J'ai compris que en plein oh voici l'homme a commis nango ça créé o babenga ka jalousie. Oui. Mukuna boti jalousie. Oui, ça peut aussi le faire, ça m'a dit pourquoi. Pour ni pona buka bikeko. Non, pas na yeso pas rapport en plein. Je crois tout se voilé ma facilité. Tout le monde sait que Moutou Oero beta makas na ACK c'est voici l'homme. Kolekala mukuna na ba radio. Donc ba balana ba prière na ya voici l'homme na ko ikamusu. Ba tout ba kota na ben wana. Ça c'est maintenant c'est créé au babengaka, c'est la jalousie. La jalousie maintenant mal placée. Et comme ce que le Kambu ya Kaena belle. Oh, c'est comment on les cas? Jalousie est bota on est ngamo plan. Jalousie ko bota ma papa ya plaire oyo mwana ozwa papa ya nga papa. Mo roboto la nga eloko la nga telo ka chaîne chez biso télévision na roboto la. Oui, ya on a lobby boy. Au monde là bo magabiso église francophone. Ezali otobengango la cupidité aussi la jalousie. C'est ça qui crée. On remarque l'église non soit francophone. On remarque si c'était trésor mukuna. Il y a un kalembelem. Il y a un ça makambo voici mon sala. Bangabe se communier. Mais moi voilà. Au moins moi problème il y a moi. Loko l'état voici l'homme. Donc direct automatiquement ça a commis ko banga que comment on a l'effacer voici l'homme et la likolo. Mais est-ce que c'est pas parce que voici l'homme en commun d'ailleurs pour préparer terrain naïe pour toi bon là il y a beaucoup bikeko. Là entre d'abord les cellules. Voici l'homme, église na ba braza, tozo yoka, na ba nini ba selile tout commande ko salema. Mais problème est nini papa nangai. Voici l'homme à part cause na ACK, voici l'homme à sala qui structure moza en dehors ya ACK pour ko benda ba nimusu ba sembla na ACK te. Vous voyez, c'est ça qui mission na yi. La combo ACK. Mais oui, ça s'est fait, c'est-à-dire il y a besoin des fois que na nini na ACK, na linga na suna linga na brad. So mais scope maintenant pour que a gagner monter na bango yonde ni no linga ambongo te mais olinga catholique te molinga ambongo mais oui ezalaka ça c'est papa les hommes sont que ça s'est fait ngala lingi aussi na lingi ça s'est fait pourquoi token directement le gros a besoin tout le bateau bambala moko mukuna lobi retour à la parole mukuna c'est Maria à retourner la parole toi retourner Mukuna bimi marambo ya renaissance en tant qu'un évêque ok ko kumisa ba équipe ko komi président ba équipe pe bandi ko ba n'importe quoi pour équipe et ça la carte parole ça en dehors ya parole bilobi que non l'Éternel de nous a fait wana biso toi ministre à parole toi ministre à football toi ministre à pardon ça dit nous devons veiller sur les écritures Mukuna mambuya ya Chibola ebimi. Il y en a lobby. Non, donc il était. Il y a donc il était. Non. Oui, là, il y en a pas dans Mami Chibola. Parce qu'elle a témoigné ça, cette fille-là. Elle a témoigné.
Malgré que place comme pour tout le monde a quitté, mais nous avons vu, tout le monde a vu des images. Vous voyez? Mais oui, papa, il y en a le bas. Vous comprenez? Mais la personne qui a fait que Abomba salité à Tata Naye, c'est voici l'homme. Et lorsque j'ai prié, quand la Sambelinza m'a singa que Mukuna, à moi mené comme le gars deux lions na katanda kumoko. Oh, deux lions, enfin na nda kumote. Il faut me chasser mon tika la pour à régner bien. Roi nyos o lion o remarqué ce ka o ba lion ba se belé papa chassa romona lion au moins se des fois à ko fun ça mané pour pas régner. Donc c'est ça oh Mukuna c'est mais procédé ba kena ngwe mabe. Il devait d'abord faire là-bas solo là. Puis quand lorsque nous sommes malades des États-Unis à y directement pour faire excommunier tandis que dans la campagne, il y a 2 jours. Vous devez faire comme vous ici là. Vous au moins maintenant évangile francophone de place ça. Mais un anglophone OK nango bongoté. Un anglophone à la paix parce que nous avons ma fierté à ACK et Zali voici l'homme. Nous avons ma fierté à ACK et voici l'homme. Maintenant, on a bien créé. Vous pensez pas que voici l'homme à zappé le mot derrière au baba un anglais sous roche merci makambu ya asali tom sou parce que les romo o etinde pas excommunié. Est-ce que eloko ya sala qui est-ce que ya ko limbi ça été? Est-ce que fallait qu'à faire excommunier pas excommunier à la population belete et même machite l'église ba gardaka ba intercédaka mukuna zaika mukuna avant to iba voici l'homme. Est-ce que voici est-ce que nana bisayo que en plein au moins makambo zo sala ma o ba blore bandi leloté ba biloko yo même la borne sala makambo la borne ça tout est possible moi ça crée des problèmes par Hollande leur habillement les lots filet de faut monnaie zali la borne pesa na okaka oui mais est-ce que en plein o nani o vieux Hollande na muza ya ne mona la borne il faut wana pena to se voir en face terre on to se wana na bien hein. Pour mes amis que lorsque moi j'ai écouté na yo qui voici l'homme mais voici l'homme na ba regedo voici le bitumbe bana to bana bitumba depuis quand même ma bébé zaranini quand bitumbe zalaka ba loba te to ba faire excommunion ni ko bimisa ke na mona akutu boy na moni c'est ça mais yo abombi ba sali non pourquoi ko bimisa ka lorsque va faire excommunion pourquoi pas ko garder en carte ce que tu na bien et le quoi ça na esplanade ya déjà ça lié plein à craquer au niveau santé. Il y a au Saranate. Ah, Nzambe, mon baliwana. Asali on a combo ya Asika Kalimele, mais tout asali on a combo ya François Mouto mon ministre. Asali François Mouto mon ministre, c'est pas beaucoup bikeko. Parce que on a ils ont 5 sabat, ils sont ça c'est pas musulman, ils sont ça bata catholique, ils sont ça tout. Beaucoup bikeko ils sont quoi ça catholique na 4. Et tu as 5 ministère, ils sont ça tout. Ba tout ça la garana, tout le monde. Tout le monde, ba tout. Là bas batunyo sur l'église toi la garana. Tout le monde là je te dis. Ministre ACKT. Mais objectif oui. Objectif c'est ça c'est atteindre l'évangile comment? C'est ça leur objectif. Objectif n'est pas moi. Oui, j'avais na l'année on. Oh, papa otombola yesu to batombola mukuna. Est-ce que mukuna na kuma yesu? Mukuna yesu te. Ba otombola yesu to batombola mukuna. Est-ce que makamwe wo mobile? Baraka Mougijou. Est-ce qu'on a 20 000 $? Et pas Yanani. Et voici l'homme. Pour la maman chaîne. Voici l'homme patini avocat. Non, pas ebimi comme 6 000 $. Abingane kutokuta na te mais Mougijou lobité ayakati na bureau nanga. Ya biatindaka ba avocat 6 000 $. Problème moi ne bana nani. Papa la biso comment il a? Il y a Show TV. Comment il a? Nani Walesa. Oui. Walesa chaîne à Teki pas, les sur la chaîne à Teki là. Voici l'homme, hein, maman bon chaîne qui est bien té bon il pas ya zonation pas baraka Mougijou. 20 000 $, 6 000 $. Problème est bandara na yé na Walesa. Voici l'homme Walesa. Voici l'homme Mougijou. Mougijou abimisi na po Walesa abimisi montade. Mougijou abimisi 20 000 $. Il a habité 20 000 $. Tout ça 20 000, tout le monde a 14 000 $. Il a 6 000. 6 000 $. Il escroquerie.
C'est que les Denis Lessi. Akati. Nabi Mogisho. Nabi très bien. Nabi. Bon pasteur. Non, c'est pas un bon pasteur. Azon à Brazzaville. Agosa Kapana à Brazzaville. Sûrement, il est un bon pasteur. Nga devoir quand on a pesi. Nga i devoir quand on a pesi Mugish. Mugish la nangai. Mugish la nangai. Si tu es un bon pasteur, Makambo bakayon à Brazzaville. Des matchs. Oh papa, il faut pas dire ça comme papa nangai. Tout le monde a vu ça. Pas tout le monde yango. Akena yena na nyoda na les frères nani. Patrice Moubia. Patrice Moubia écoute intervenaka et ça c'est tatana molimo. Ne pas libérer Mounani, pas libérer Nani Moubiaï. Parce que papa n'a intervenu qui. Moukish va gagner pendant 9 mois dans Brazzaville là. Au moins, moi, à faire des Moukish, oh non, oh, ce qui voici l'homme, ce qui est escroqué, c'était pas le moment où lorsque Ndekonayo a un choc. Et on a nous fraîchement un choc. Et on a nous pota. Non, non. Non, là maintenant, ce n'est pas ça que nous devons le faire. Moi, je n'ai pas aimé et c'est-à-dire, ce que j'ai compris, Mugisha, à ce que baise. Mais baise à Mugisha, par rapport, il y a comment parce que Mikolo, c'est en plein maintenant, Mikolo, c'est-à-dire, il n'y a pas voici l'homme. Est-ce que Mugisha mais pourquoi pas? Nani, Mugisha, c'est un aventurier, c'est un escroc. Moutama qui en a ma casse. Mugisha. Tu as des preuves? Oh, papa. Azon à Brazzaville. Épreuve dans la Yangwana. Soit l'ingane, soit pato, soit passeport, il n'est pas de babeta, soit visa, ngane, toka, à Brazzaville. Épreuve Yangwana. Parce que l'évangile est sans frontières. Évangile est sans frontières. Yazon à Brazzaville. Nandi Maé, qui est Mugisha, son à Brazzaville. Il y a l'homme sur athée. Si on a tout ça, débat pendant que débat au sang athée, tout ça, on a Brazzaville. Non, ça débat athée. Même pas de liste, va répondre pour Pamba. Si Mugisha a besoin de débat, moi j'ai un passeport. Tokende, ngai to senga visa. Il y a pas senga visa. Tokende ko sala débat, biso na to sala débat na Brazzaville. Mugisha. Ce bena il est soit malamu. Bato bengana limité place sa église. Ba bengana limité place église. Au moins église place ko comme na Kasavu. Na comme le mo mukia. On est ba boutique. Mugisha ayo ko sala bo ba bengana ba yo sala commerce ana Congo na Kinshasa. Mugisha ngai soki passe au bando no simba ba pasteur congolais ngala lingate oza nation moi je suis congolais de père et de mère et puis réveille au monde simba Afrique centrale l'Union Saoudite d'abord en akata Congo est-ce qu'on a un problème nous ezani problème ngeza que escroquer non ba escroquer et bongo escroquer il no sala Brazzaville kuna ye Mugisha. Mais nani alobi batikala omona na te bakutana ka ba. Mais voici l'homme akomona na Mugisha te d'abord voici l'homme lèvre il oyo salango et kokani même pas na oya ye Mugisha. Mugisha c'est le côté pas voici l'homme. Même l'évangile boté até. Nana mambo ya boté le côté. Même l'église. Oh, mais je te dis, je te dis, so ligno aussi caméra to ngana yo to kende to ngana to kende o check caméra l'église à Mugisha. Donc moi je d'abord serviteur le roi. Attends, boni ko na hotel ma plateau. Est-ce qu'il y a cosa c'est là? Il y a Mugisha, il y a cosa serviteur. Ngana na to fanda na conférence. Il y a te ngana te. Il y a hotel ni. Ba vanti boko. Pasteur non mona moi ce n'est pasteur solo. Ya nani? Oya zaka soga kabeli ba tuma papa aba filmer. Pour va faire mon biso biso pesa boko à gauche droite mon na te. Est-ce que là tala pas bradi. Ba blom so ya ko énerver nga pamba yo lo molanga yi na vi na makambo za batali singa papa il final loba na nini. Na yena Denis les problème ni. Comme on na ba Denis les si et et tali awa simi de les sans makasi. Awa simi de les aza makasi étalier obi na ba besoin de mais c'est pétage awa simbi aza makasi azo simba ngagu de les ngana banga de niles ngai prophète Eric Samuel Kaskaso na banga de niles ngana banga de niles seul pasteur wa pour la de niles na yemo de comment ça be bisobi ne la prophète mo jeune moi prophète mo ba Alex na petit alors ba ngoti na carte église na ngai moi ce que moi j'aime na nazo ça de laisse nazo na évangile
ba ba comprendre ngate wana za tata na oyo zongisa ah tata na ngana mama nini na tunio na mama nini kas na tunio kasi tata na ngana mama nini na évangile na mama nini kasi tala mama évangile te jamais impossible yo za génération mona Deniles nga Deniles ba c'est sorte de benga bango bazali ba yaya na biso dans la foi mais il n'est pas mon père. Il y a une grande différence que Yaya. Il y a une grande différence. Oui, Eliash. Il y a une grande différence. Hein? Il y a une grande différence à ma casse au Sakanate. Donc faut pas dire ya lobara ba nini wala babilo kwana. Aza papa na ngate. Il n'est pas mon père. Ce n'est pas l'impolitesse mais ça juste ça vrai auto loba. Très bien, merci beaucoup avec le temps. Je pense qu'on va vous laisser maintenant le temps de vous dire des révélations importantes. Ok, merci beaucoup. Je crois que Pena Batunyo Sobalanda nga vraiment na bokebi nyoso par rapport ya makam onana loba o ça vraiment très très important. Nana loba likamoko eza très important par rapport à Miss Alain. Alain ya théâtre. Na moni yé na kata vision nanga mais na moni na bilamba ya ko kata lokola mutaliboma. Na bi bien vision, j'ai bien na bi bien vision. OK, bino bomo le so problème. Mais si quoi so na yeba na ngeze bongo na ngela loba na ngati to le kanu la mission. Mais pourquoi? Awa yo zolo ba etali brad te. Brad. Etali mututé. Eza révélation na. Na lobby, moi je suis serviteur de Dieu. Na lobby boye, je suis serviteur de Dieu. Na le karana chebiso non pour na ko inventer des choses. Na banela fungola ki ministère ba cimetière, il y a des gens au bazo benganga autour la na ba prière. Donc son aïe, c'est qu'il y a un elo monza malobi nanga na ya koloba. Alain wa. Alain o ya théâtre. Alain o ya théâtre o ba salaka o salaka chez cousin. Bato ba yebi ngona tirbo. Alain o na ba yona oyo auto bung sa mwasi na ikala mingi te. Alain nde na yo koloba. Na moni na kata vision nanga. Na mona bilamba e katana. Et la moni azo tambola bilambe katana mais la moni azo loba siko na meke pe na poussa ne pas na ye nde na yo ka voix moko so bisanga lobi ke non ko poussa pepe na etembi pourquoi donc na kati na ye nzamba bina ke ba kotsa molimo moko ya instabilité ça dit quoi ba bimisa image ne sous forme lokwa mutazuaka lokwa mutaza na via malamu lokwa mutaza malamu mais na kati na ye moko il y a tout un esprit un molimo ya instabilité totale. Donc nous avons besoin ya Alain à la prière ma casse parce que par rapport à mon apparence les gens oh ils vivre dans côté. Et ça deux types Alain. Et ça Alain apparence et puis ils appellent Alain ou ya quatre. Oh nzoka elo kwa quatre ya ngone fier saka loko ya nini ya libanda. Na Bible ça vision, j'ai bien dit. Na Bible ça vision. Donc ce qui quatre ya mutu et ça malamu te même si attend lukila biso na habité omoni na Bible eza na mukanda moko ya na Bible tozali na 2 Rois chapitre 5 OK et na soda mabenge babenge ke soda mabenge soda moko azaki comme Naman soda ona azaki fort mais na kati azali na malade lèbre donc ça soit la titre ba moni asa général mais a souffrir na kati na esa ke mutaiba. C'est ça ce que Alain il est en train de vivre. Bon mon Alain mais la kati Alain a souffrir parce qu'il faut maintenant à Lukabasa dans nzambe ba biso benga biso pour que aleka o ezali na ba délivrance sa vie na parce que nazomona na moni papa Alain au continue pas voici l'homme te pas mukuna te au continue wapite ako ne pas voici l'homme ako ne et pas ya menga les ça na transmettre o nzamba lobi na lobela ba mogisho bazali nabi papa il faut pas me dire mogisho nabi ce ça révélation to tika makambo sérieux to makambo sérieux ça dit na moni papa Alain na moni deux types ya Alain ce qui est très très important donc ça dit na papa Alain en tout cas na bien ya vision ngana mosala nzambe na mosakoli on nzamba lobi na ngayo na l'équipe pour na yebisa yo na yebe ko luka bezité mais na juste na transmettre un message oyo ça dit na nongo zaona makamna oloba je crois même yo mobi que non
Makam prophète aloba o eza vrai. Donc il y a tout un esprit à instabilité. Donc il doit chercher Dieu. Na remettre dans les aluka nzambe. On a première deuxième vision quand il pas naï. Namoni ale oyo na ale o. Namoni ale oyo ya malamu azol nga rejoindre. Ça dit qu'on a mis ale mabe al nga rejoindre oza ale malamu mais namoni bulu moko ya makasi. Ça dit oza séparation. Il y a qu'un cas de vie à papa Alain à chaque fois que acha un pas à évoluer à chaque fois que c'est ça que la vie oh ya zo mené et nzamba bengi na ebisayo papa Alain na bango avec beaucoup de respect na nango ils ont vraiment ils ont vision nzamba pesinga na banayo ça dit tu dois chercher Dieu papa pour que nzamba kangolo na vie wana soka luki nzamba solo je te dis ozongi sa image oyo na tamuke papa Alain na moni voyage moi fou mais na moni précisément ils à Canada na moni précisément à Canada soka luki na nzamba solo récompense la boson nzamba osala ya kubima pe akozo mais théâtre comme na ba poison théâtre comme na ba kisi théâtre comme na ba PD théâtre comme boy nzamba solo na kata théâtre za théâtre il faut que même dans kata bilobi que nous devons que se diversifier ça dit lorsque mdanga seka yangona ngana est juste vision za matel sera pour le papa Alain na suki na vision papa Alain poison kisi nani ni etangate mais papa Alain en tout cas en a kisité nani na esprit esprit ni instabilité oui tu as sima nabi vision Dieu m'a montré. Merci beaucoup, on est arrivé à la fin. Un dernier mot, numéro de téléphone. Plus 243 947 45 03 plus 243 947 45 03 c'est mon numéro. Bato bazo benga ngai pour na ba message pour ne balanda qui en tout cas mon numéro est là a benga ngai to ça prière nzamalo zanga te ko pambola yo na pesa kelekeka ba mbote mukie parce que je suis déjà yanini na pesi maman générale maman Sedou mbote belé que Dieu te bénisse beaucoup na pesi ma fille chérie que j'aime beaucoup na kombo ya Christelle depuis États-Unis na pesi encore une fois Christelle la chantre na kata France na pesi maman Jeanne Massamba mbote belé toute la famille ça c'est ma mère hein maman nanga na linga ko mingi nzamba lola mona pambola yo ba diplômé no so pambola bino na pesi Jérémy Panda na pesi wa mbote belé et na pesi Obé Makaya na pesi en tout cas groupe na biso na pesi ba wa mbote na bosate Nogaël Amani que Dieu te bénisse beaucoup to ça rende to sala kaona et vous allez vraiment malama makasi Dieu merci que Dieu te bénisse beaucoup na pesi o yangai na kombo ya o yanga c'est na mi voilà pour na mono ko ta boy na pesi que les panzo bambote belé que Dieu te bénisse beaucoup et puis na bosalité ma conseillère privée na kombo ya Shabani Miracle ça c'est ma conseillère privée et puis oya yoana oya nganani Jésus Christ n'a pas son beauté. Yesu ndem tafana kata motema na ngai. Yesu ne ana kata motema na ngai. Mère, maman nanga za très bien, maman nanga za malade. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours connectés sur cette chaîne, la chaîne qui nous ressemble. Chez vous télévision. Au revoir. Spécial Sunga orphelin. De soutenir orphelinat Vida. Nakata orphelinat Vida. Bolingonde Vandi. Ndenge okanisi baye bazo telengana. Nzamba pambola yo. Orphelinat Vida. Nzambe atieli sonae awa. Eloko nyonso za nango. Yaka contacter orphelinat Vida. Misolo na yo okabola yango na banani. Orphelinat Vida. Esika bazo zo bana o baza orphelin. Botana nzambe shalom bisika nso bizwa mibino awa nazali na orphelinat Vida na yaki na papa Chico pour na kotala penza si réellement si makambo toyokaka maman Emily Seth Mainga existaka mais quand on est venu on a trouvé que c'est vrai surtout ça la bolam livre souvenir et fongama même après la mort même après le retour à Christ il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe bien aimé total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos soins orphelins. Orphelinat Vida eza train ezolokota ba orphelin botie essence pour ekoma la destination. Nzambe na lola mona bino pambola bino vraiment azongisa ya ebele vraiment na oyo nyonso bosalaki lelo toyesu na lisolo mosusu kosenga na bino ke tozweli bana esika ya monene
tozweli bana esika ya kitoko tozofutela yango chaque mois bana na biso fo balia bana na biso fo bakende classe bana na biso fo balata bana na biso fo baza propre nasepelaka na donner oyo bango bayoka mbongo na nzambe et puis basalaka o nzambe asengi parce que eza eloko nzambe asengi nga nayebisaki nzambe tu m'as donné cette vision mais je ne vais pas travailler toute seule. Bah, bosa loka ba provision atie tout autour de moi. Nayango, soki olingi osunga benga biso. Na plus 1 64 75 33 43 10. Topé bengi biso na plus 243 97 666 66 04. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisu sute nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ebisaki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Frère na bino na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ezalaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambo tout efongwami nasombi dendaku bapasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas nabelaki tension makasi nayokota na YouTube nakota na Ozana pasteur Moïse abondeli mpona nga bandeko le même jour nakei pa docteur na nga atali nga tension nyonso esili bilo nyonso bandasala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris naye kotémoigne monene na nzambe Ozana oyo asali na bomoi na nga nazali na problème ya mwana bande koloba te na bande kokende na orthophoniste donc badeklaraki mwana comme handicapé aloba te na etango baye kolakisanga papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana nanga komi loba naye kotémoigne monene na nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai nazali na problème ya mokanda to areprese nazwaka barégi na baraison moko eza ta na sens te lelo nakomi mwasi esengo nazwi mokanda nazwi pe mosala donc yango naye témoigne monene na nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga tokanga na nzambe oyo nalobaki deja awa ezali terminus bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube nazosela bino na moto.